Bana mama bozali lisolo ya ndeko na biso oyo eza nde série oyo botaki koyoka oyo suite na ngo ndeko na biso oyo aza na mobali oyo abandaki kosambela Nzambe avandi na kisainteté donc na na purification na sanctification ya 2 ans moi résumé na so sala o mobali ayaki kokosa ye mobali yango lelo bazana ye ba bimi na ene kobo ou azo la kise ba aventure. Bandeko, ndeko so na tchel bino vwa na emwa ena tchate po a yebani. Ndeko, bon, a yeba, bandeko ne ba yoka anga, a yebani na yete se une fille vraiment calme et réservée, mais bandeko ne, tam soupe bandeko mobali ba seme ki a koko landanga. Ndeko na biso, azo le la même. Soka permettre na yok tata mungongo muke, bandeko, azo lukali sungi. Ya solo nde kwa kota ki na libulu mendenge siko ya kobima azo yeba te akobima ndenge nini na libulu o asami kotisi bandeko lelo soki ozwa courage ya kotika mobali ya bandako nyokola yo ozwa courage ya kobima na libulu wana ndeko c'est mieux ole ofinga lakisa moninga ndenge ya koki kobima parce que mingi mingi za katao tovana na libala Toye bakate, makamni yezo leka libanda. Makamni batu souffrance na biso toka sabatu ba yebite. Me mukolo yoko bima na libala wana ndi batu bako weso. Nzambe ya ukumina kitoko. Mobali na yo wana. Mobali ande. Batu bazako banga yo. Poza na kuna mweba yebiswe zate po bako ukwebisa mobali na yo. Eko sala ba konfli ekendara bongo. Siko ndi kona biso azaka kolela. Azulu kamwaye. Ape si bini yoso mbote. A féliciter ba mama na ba papa nyonso ba komeli gloire à Dieu ndenge bo pesiye force en tout cas a fungwa mi cette fois-ci makasi te mena silisi ba audio te mena moni azo fungwa ma toza na série awa il y a à boire et à manger ndeko mobali ba vande na ye mobali avanda kake pa na ye ye pa vandaka to koma ki kote ake kokanga mobali a fouya ki telefone na mobali a zui ba doni nyonso a transféré panaye aye ko kamwa mobali wa zande ki ntumba boye e sala ki siko yo nini nde kwa zwa ki solution a moni na nufimo ko boye ya mundibu a lobi eske mobali yo nde na mona kaye ndenge a yebisa ki nga biso mba ito za ba frère na ba sœur en Christ To yebi ke biso mbende to kwene kobo. Na yeko découvrir mobali azo mela, azo fime, probleme ezate. Me, eske kokipi kozana bondumbo ya mitakalanga na omona na telefono. Eske. Alobi mwena kende bretale ezate mobali. Atinda ka nzo kanda defela e kredi bandeko. Asala ka ba jura futa kanda kute. Atinda ya kende defela e kredi mobo alobi kombo na onso na bibo yeba. Mena bosa nyango. Ba kredi wana bazwara na ba banki wana azula ka mobali azuta la siko nani akofuta kutu ye moko mtabandana no ko avancer deja donc yende ko sa sala kana domaine ya santé ndenga sala ka domaine ya santé alelia bi ma magica mukongo pasi domaine ya santé za facilité na zape na bana mibale mobali ba botani bana za mobali wa divergeaye ayebi vite azana on peut moins jeune Ayebi penza vite. Alors, naba location ya bana na ye azokoka lisusu ko s'en sortir te. Moto ayebi ba nyongo te akoma na ba nyongo. Siko ndeko na savana na ndako bien, moi voiture ne a bien, afuta ka assurance. Azomona siko na ba taxi afuta ka sara na ba nyongo te. Ndeko akoma ko ta ba nyongo dépenser l'équipe. Or, ndeko na biso mobali wana. Oyo papa jigolo so betni to bengaye. Azana bana mi bale abotanani na mundele. Bana ba metis, bana ngo ba yaka vacances. So ki ba ye vacances a bengiye. Ndenge nini ma chéri. Otikinga kaka boto chaka Melanie. Melanie, bana bazawa. Zwa voiture ya pena bana wana mususu. Tangu Melanie akoya. Alobi pesanga kasi voiture ozana moi quelque chose ozana sombe la bana balinga rabwe ake ko sala ba course Melanie abi bon moi je suis fatigué na sali moi route mulai yo kende osomba bo osomba bo osomba bo Melanie ko kamwa tango akozonga kolinga te Melanie bima tendresse caresse akoma musikate
Mélanie pas occupée. T'as encore mananda kubuatali boy. Oh bon, on a pensé que na compte nanga na zaina 600 euros. À salé linga ba dépense, à yé linga pe ba facture na moniaza honnête. Mais na loupé linga sa ba dépense à 100 euros, à salé à 150 euros. À zui na ba provisoire au tika la nango, à zui ba masanga na yé. Et belé, à zui ba paquet à cigarette à ta 5. Donc, à zui biloko. Si koyo, nga na zo mituna. Na loupé, tango yé à zo zo biloko boye. Nzambé na ngaye. Tangu ya suzwa biloko boye nzambe na ngayi. Sikoyo, ponga yi na loba nini. Asali provizwa nda kuna yi. Atondi si congelateur. Bana bayaki vakansi biso pe ya 3 jours. Abengi nga pokaka yuz nga. Azwi nga lisusu mbongo na konti. Azwi nga lisusu 150 euro na konti. Na ye na kuma nanda kuboye. O, natala boye. Pona bana onjimate li boso ke ye. Eza okwa yibi nga li sumbongo. Donk, nazo koka kobi mate. Tangu, wana na oliboso eh. Siko tangu ayoko muna ba foto ba mitakala ba nini. A kontakte na mundibu moko. Abi se ne pa posibu. Eska kondi ma mundibu. A bengi fuya na mundibu. Bonjour, bonjour. Moi, je m'appelle Mélanie. Tu t'appelles Mélanie ah bon? Et tu veux quoi? Et non, je suis la fiancée à Tuchakaya à Eddy. La fiancée à Eddy? À c'est qui? Arrête, est-ce qu'Eddy a une fiancée? Ah ben oui, je suis sa fiancée. Eddy, qui prouve que tu es sa fiancée? Il y a ce quoi, Zui? Ma photo, ma caméra, ma fête à mariage, donc ma caméra, ma costume. Ou à Tala Kamouta qui est le premier épisode. A Tindeli. Tant que Tindeli, ma photo, je suis mais à bon? Mais moto aza con ce quoi linga sala biso balenini ya yebisa nga linga basa ba frequente alinga ba frequente tala kutu bana na ye baza ya mindele ah yesu kwa yebisa bitoko kuta na te po achaka munoko makasi to sala ye surprise ye yoka mundi bwana zo yebisa yo omuni ke mundi bwana kutu vivre kanena croché ya idi wana alubi ou menaza na carburant te pona kuma le place est-ce que ko filer nga moi quelque chose mbanda pour to kende kuna to kangaye ye fiwa na saleli e transfert a monika mo etabina ape sa numero na ye a banque a saleli e transfert ba yo kanye to kuta na bwe na bwe moi si pe a ebisi a sava nga na kuya vendredi et tout ba yo kanya lobi boto kutana na yo quelque part na kwe anda kuna ibo na boy moi sa ta moyen na fois chef na pa na fois tu abibo boto kutana immeuble moi so na kufu a koti a fini a koti na immeuble atiki porte pour lele fi wana e kutana sima ye puta ngwa koti a bonjour chérie a sali comme si de rien n'était a pesi e di bise a pesi ma kamnyo so ko kota kaka yazo kota boy mama na ngaye mbala moko tango bavandi akangi pe mobali ne makasi po asali semblante po fiwa na yebate po edia yeba kutute asupsone kutute atala kabwe na sima na ye mundi bumba mwa koti po ye liboso tango ayebisi alubi oh atuna kipe edia alubi edi liboso bade kokuta ba chaussette basi ba biloko amona ka ina foto mundi bu atuni ye fiwa mundi bazo sala nini na biloko ne na moni awa nani fiwa abite fi moko boye atangela nga ba surati ya Coran abi me yo za kreti abi alubi wi to sala kanema kamba ba Coran avana kana kartie na nga or que non fiwa na pe ya ndima kite meta wa moni fiwa na mundi bo ba saka na bango bale ba ambrasane nde ayo azo ki odasa kubinga fia na bime edi enjou akosa kanga na fio yo api kuna oke na bandibu wapi bandibu sola matungunu sola ai mibali tangu mundibu akoti mbala moko fia na pa bangi asele kwa bangi albi me edi sa se ki la fi ki rentre comme sa ta voisine ou kwa non na mona mundibu te mba mon mundibu wa ibisi abi et toi tu es ki basa jiko sambla abi moi se Melanie la fiancée a edi abi moi aussi je suis la copine à Eddy. Oh abi Eddy, oh fi on a mona qui était la fameuse fi oh oloba ki nanga bosala kanema alaxa ko mambo a Coran ba surat mususu ba nini olinga ko ba Coran mbabo fi ana pa répondre abi Eddy, oza pet abi
ngai naza moto na yabo et du tito ozo sakana nan ozo sakana nan hein ozo foutre na gueule ya nan nan yangai ezala mbala suka babani yebe ya buba et du loba et du bandale lo na kite yo akanyisa ka ko kite mobali abandi ko kende et du abandi ko landa ya abandi ko landa ya telemi ko mata na voiture te abandi ko lela et dia zone la qui peut que mon dibwana te mon dibwana bi c'est fini oza escro oza lokuta abi edi njoka ne e de mon dibwana kuta lobi pesanga ba sous-vêtements nanga pesanga ba sous-vêtements nanga za la cave moi si wana ndekolapso Mélanie à sa grande surprise mon dibwana bi misi ba sous-vêtements na kati abi misi ba sous-vêtements en tout cas ndekolapso biswa moi si abandi ko lela abandi ko lela azongi ndako alobi edina nga ko lobate par amour mena mona ba manka ya mbongo nakena ko tuna nakena ko tala mbongo na ba retira ke ngo wapi ba retira ke ngo na mboka na yo jour kaka onga na yaki hein ba mbongo bele o retira 150 euros na lobate mu komso ko retira nga 200 euros yango mona pesa ko sou carte na ngate na lingo futa nga bambongo nyo so nyongo o abuser na nga tellement o ebisa ki ngoza chrétien chrétien ngonde yango e dia bando lela bando lela bando lela fiwana e dia komo ya obonde la ye azu na ndaku na ye azu kipe kakate suko bana basi ba message ki na edi wana ala kisa ki bana edi moi il est sous ça autre mais ça te même au temps il va que azo lobaka nzambe sunganga mes forces ateza ko abi azo ko ko bakanga yi azo ko kate nandenga bande ko boya edi un mois moko boya mais azo za la séduit tant mo balu ana yi ndepo azo yina prise asuka ba yaki suko zungana edi ayo ko fukama ayebise Mélanie tu sais quoi oyebisa nga chaque jour lota moi si mo azo lando soko ye pananga lota ka mwasi na ko bomba lisusu te na lingi na yebisa yo verite soki ata na linga ki mundibu ana muko mso mona ki ba san na ndako o mona ki ba chula ina ndako na linga mundibu ana po abaki ko edenga na likam na zala na ngo likambo nini ongai na Kinshasa na bane ko bimaka na ba na kuna mboka kwa na Kongo na bane ko bimaka na ba taminene basi ya mabala ya batwa mbongo donga ndenge nazali wana na bate ko mapela na ba grande dame mena ndo mabango pambate et puis ko tana camoufla lobike na ndenge ko bona bango te pona mbongo mena ndo mamoka pona honneur nanga aokosa mendenge nini ko tuna ngande nini na bande ko zo ba femme age wana ezala ki ba femme age oyo tokenda kanga na cousin nga oyo mona cousin nga na totika na te tokenda nga na ye tokenda kinga na ye tokenda kai paya nganga moko boye ye mtapi maranga cousin nga ibisa kanga toko continue ka ko vivre vie boete il faut to zo vie alors to ye banana ba to minene poso to sisi un jour classe to zo ba misala to zo ba connaissance ya ba to minene alors ba pesa biso ba parfait ba pesa biso ba biloko papa wana akotsa biso na mai na kati ka ya ndako akoti biso na bassine moko munene alobi na kati ya bassine wana ndeto za botoza deja na fleuve du Zaïre ou bien fleuve du Congo na kati ya fleuve wana abibo bosi boza deja na fleuve ndo boza na contact na mami wata après ayebisi bango lobi mwasi oyo bokutani na ye abi mwasi ngone na bi yeyo alaksibso na photo abi mwasi oyo mwaye amona bino na boeta te po boko banga kozana obana miki ye mtabando ko kenozo la bino basi ya minene na vi to pesa ki pe ba cérémonie ba mbongo tango to bimi basi ya ba ministre to bima na bango basi ya ba PDG to bima na bango yango muna nga na yebani na communauté ba yebinga na sango ba yebinga donc mwasi oyo mona kana yebaki na nga deja yango bandeko boke bana bandoto bolotaka abi na yebaki ke mwasi nga zo bima na baya yango mwena mela masanga bongo yango mwena fimaka na yebana nga ke mwasi yango ye wana yango siko kindumba elatanga ata na osambila na kokate nazo yebate ba mitaka la basi naza envoûté
ye pe lokola yo kaka mobali aza avoté alimbisi motema lokola aza chrétien na lobido toluka pasteur bolingo asunga siko na se ya motema tiki pe edi alali wana na se ya motema bandi koloba ah donc ndengeti edi azobimisa ba mbongo mama jika na yeko tuna eza teke kisi aza na kisi ti lelo to eloko wana mutetikala nde kwa zo koko bima plasi wana te azati sikoyo. Nde melani sikoyo, otope sikomo melani nde kona biso. Aki, alo aki siko kubenga pasteur. Abengi pasteur, alubi pasteur, tala problem toza nango boye, boye, boye. Muna angani iglizi teme, tala. Pasteur alubi, ah mama, yu mtu bande ko tambola na Yesu. Oponyo ekarte nzela ya bien okuti na masonge ya mwana mobali oyo bolikambute fubolanda deliverance bakomokota ba jeune priere a se sacrifier mpona mobali mobali pe kuna place azazokota po ye pa zokene musala ape na mwana na mwasi na mobali bakoma pe na ndako mokote abandeka kokale po mobali alekaki banyongo kote na penda zaki na mwa aveuglement te mobali afutaka ba facture te azado mutu mo ba nyongo ba problematique donc ezate ke ozala ki na ba nyongo pi olobi ke bo sikoyo na se corriger vie nanga ou bien na saki mo ba bêtise na vie ye bongote ye sikoyo olobi ke ah non azo continuer vie car na ajoana nde ko lapsa za moi jeune mobali a mo mukolo par rapport na ye mukolo pe mingi te ba kozata mobali kozata na 6 ans et car na ye Baba ndio kende prière chaque dimanche mobali azo ya wana na ba prière et tout baso sangana sunzo tote ko prier mo comme sous moi si ak vacances kuna mobali bani ko kangaye basa la ka bolingo alubi meto ba ki tozonga na vie sanctification biloko yo foza la délivrer pour ko kota pe kati nanga mobali akangaye basali atala na frigo mobali bo masanga mobali ko mo fumer Abi me yo prière en ozo prier na babiloko yo Moi si ote na zui problème moko grande sœur nangai alobi po bazara na grande sœur né na mboko alobi grande sœur nanga za na besoin au défi sa yé mbongo grande sœur nanga za na mboko besoin 400 euros Mo il faut to kené kutu kotala yé Batinde le message abita la grande sœur nanga sunga kozongi saza fifa moko net Azui 400, aibi ki bako mousambi la apesi grande sœur nae. Un mweleke, trois mweleke, ye mo kwa sali tout a koti na kata Facebook po e mouna la sœur nae. A singi sœur nae, ami, babandi ko solo la luki bako ta na approche sœur nae, bongo atuna. E a ki pe ko sala, pe ki approche a ki pe sœur nae, sœur nae ko ta gangi alubi, e mwasi ki tout koube, mwasi asambi la ka edi, cette fois-ci, mwasi no ye yo, ndiko nanga, pose moto vandana mwasi na yo. Alimbi saki mobali. Ayiko tuna grande sœur, abi grande sœur, na ebite so ozu ba difficulté nini, parce que 400 euros wana na zwa ki na mbongo, 400 euros wapabi, Edi ma pa donné le 400 euros. Ah! Alubi Edi, ozana odo ki na masonge, yo mo kako yiko sangali kama ba mari de nuit, ba femme de nuit. Oh, chéri so lingi na koma tranquille na vie, bazanga ali kambute. Soko lingi na koma pena tranquille na vie, soko lingo edenga to komanda kumoko. Place wana ndeko na msa tele mabite toko komanda kumoko ndenge nini en tout cas ngai nazo réfléchir oh amuna mkomususu edia ye ayena mwa bilamba na saki avandi kuna banda vandi kuna niko songa talobino edi tu dois rentrer chez toi parce que ici il s'agit de mes enfants na kokuta ka mobali boite bana bazokola ngana uti na mariage na kozwa ka mobali te yaka to vanda et puis naza chrétienne Alobi Edi tu dois rentrer chez toi. Amuna Edi akumi lokola miss, akumi lokola rouge, akangie na kingo bandeko, akangie na gorge, abani andaka bomaye. Abogo abi ondongo bo abi Edi soki bongo to boyani yesko mwana kobona. Yo kasi okoboya ngana vi, yo kasi okoboya ngaso koboyina la ko bomayo. Amuna ke Edi akumi lokwa mutana depression. Nde kwa gangi agangi ta mwana ne musoya bendi ende. Mutango Edi amuni mwana tiki. Moi ça kweya ko soli et dia ko zo voiture aye ko bima pe azo bima wana mbongo moko mwa sa zalaki nango na kata ndaku na yindi za kaka mbongo pembeni 200 euros nzoka nde edia sa chakengu na poche kala
na moyibi ya mbongo azwi mbongo abimi nango akeyi Yesu kutango asutu kibwe ide moko nete yelie atala boye wane salata ba 3 heures du temps abani kobenga edi zonga yaka na mbongo nanga edi akangi telefone alobi a part nanu sa edi omona koloba na yo lingika kozala ba propre kotambola na voiture kopakola parfait yaka nanu awa abe a rabesa kaye yaka nanu kosala musala na ndaku nanga ekomekisiko kosala sexe moko ya korabese akomekisiko neti donc lokola kutaki mwa mwaso na salaka na domaine ya santé ana mbongo ana mwa voiture ekomi lokola ene pa ya mobali abi mama jika kumusala nga makao moko na nko ndenge nazali boye azokoka kobima te bandeko aza kaka na situation wana mobali alobike edenga aye kobimisa makambo bakisi aza nango ndeko azoyeba te eske atika kisi wana to aza na bakisi mwasi yango ezala ta congolaise te mondibu amoni bamitakala ya bakongolaise aza nango na telefone amoni makambo edi asalaka mena nyoso wana ye moko abi ndenge ye moko ami yebi na personnalité na ye bakoza na mobali ya bongo te me azoko akokapeli suko sambela ya makasi te eza lokola esprit saint ekima ye mokie azo yeba te na minute oyo soki pe edia bengi oh je vais venir na zoa kotikelo mbongo azaka koyamba mais azo yeba te makomi lokola moto akomokoma na depression so bo moni moninga mwasi ndenga azo lela do orondima te siko mobali wana akendaka na basi wana na kapote to na kapote te ndeko tozotuna yo bon ayebisa biso deja de le debut bakendaka na kapote ye na mobali mobali mobulu ya niveau ngapi siko libala oyo ayelaki abima majika bosana aloba asuma kambo ya libala te ngapi kasa sa lieti asa moni nzoto aloba asuma kambo ya libala te siko ndenge aza na baniongo akotisi eti baniongo na banke siko mwasi na kipersonalite na ye azondima te siko eza ye aomona lokwa personnage mosusu nde baosala ye or baosala ye azomona lokwa aza na kidiba azomona lokola eza ye te ngapi ndeko eza soki moto bandi kokomprene te okomprene te eza debut ya delivrance ata ndenge azwi biso bamari de bafemme de nui wana azokosa amiyebi tres bien basi ne ya butu wana bakoma mpenza ya moi aza na kisi ya domination avivre asima basi abi moko mosusu atalanga boye bavandi azwi biso mpenza yo oza mpenza ya nzambe sambela nzambe nui wana makasi ngapi moto aolobano baparole boye moto ataloka sambela nzambe yo mpenza oza mwana nzambe moto akende kokamwa yo bongo seki amekaka yo na makambo mosusu nde nzambe atiaka barrière oza na mwa mwinda wana ezopela nanu alongoli nanu chandelier na ye na place te alongoli nanu lampe na ye na place te ndeko telema mobali wana aza envoye ya diable motatindi ye bandeko bokoyoka ya somo soki bopartage na kosilisa mpe tokokende na conclusion bopartage partout na ba whatsapp na ba youtube na ba imo bopartage mpo bandeko ezofungola bato miso bomona ba expérience ya baninga erendre biso mpe sage mpo lobi okwea na pano te moninga azalaki mosantu lokola yo abandaki kosambela lokola yo balongoli ye pembeni ya nzambe botala makambo akomosala ye nanu na koti nanu na badetai kutu ya kafukafu te makambo amoni bandeko bazorabese ye.